Yambwete okangola libota. Esengeli d'abord yo kangwama. Amen. Yangonde eloko ya liboso nzamba azali kosala. Azali kokangola oyo azali koya kokangola bato na yo. Soki yo okangwami te, yo pe okokangola libota na yo te. Liboso ete okangola libota na yo. Na kati na bobola, na kati na bokangami ya libota, na kati na makambo ya libota, yo d'abord esengeli okangwama na bokangami ya libota. Neango nazali kosakola na tongo na lelo. Yo oyo fandi awa na tongo na lelo. Ete zambe ya gloire de Shekina akangola yo na kombo na Yesu Christ. Okoki kokangola libota na yo te. Ete yo nano kangami. Esengeli nano ete yo fungwama. Wana nde okokangola libota na yo. Amen. Eloko ya mibala. Tango nzambe alingi akangola libota na ye. Na sima ya kokangola oyo azokende kosunga bana na ye. Totanga nanu makomo. Totanga makomo. Exode chapitre 3. Premier verset jusqu'au 7e. Exode chapitre 3. Verset ya liboso kino na 7e. Atangeli biso na kombo na Yesu. Exode chapitre 3, 7e. Exode chapitre 3 du 1er au 7e verset. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Moïse faisait paître les troupeaux de Jéthro, son beau-père, sacrificateur des mendiants. Et il mena les troupeaux derrière le désert et vint à la montagne de Dieu à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Moïse regarda et voici, les buissons étaient tout en feu et les buissons ne se consumaient point. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi les buissons ne se consument point. L'Éternel vit qu'il s'est tourné pour voir et Dieu l'appela du milieu des buissons et dit, Moïse, Moïse. Et il répondit, me voici. Dieu dit, n'approche pas d'ici. Ôte tes souliers de tes pieds, car les lieux sur lesquels tu te tiens est une terre sainte. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs, parole du Seigneur. Amen. Okobeta maboko, okobeta maboko. Okobeta maboko pona nkembo na zamu. Si tu es vivant, acclame pour la gloire de Dieu. Acclame pour la gloire du Seigneur. Je t'attends que tu puisses acclamer pour Jésus. Je t'attends pour que tu puisses acclamer pour la gloire du Seigneur. Je t'attends celui qui n'a pas encore acclamé. Que tu mets là, tu acclames pour qui? Tu acclames pour Jésus ou tu acclames pour qui? Amen. Amen. Eloko ya liboso oyo nzamba azali kosala azali kokangola oyo mokangoli. Amen. Amen. Yango nde eloko ya liboso. Okoki kokende kokangola mutu
yo moko nani oza na kati ya bokangami ya liboso. Nzambe akokangola nanu yo mokangoli, pe yo kokende kokangola libota. Yoka soki mutu azali na kati na boloko, yokanga malamu, ozali na boloko, yo pe na boloko, bino nyonso kati ya boloko. Nani akosala pona mosusu? Bino nyonso na kati ya boloko. Te eloko ya liboso esengeli ete moto oyo akokangola ye azala nanu na liberté. Soki yo ozali malamu, wana nde okokende kosunga pe okangoli libota na yo. Amen. Soki moto azali koyokanga beta maboko pona nkembo na Nzambe. Eloko ya mibale, wete Nzambe pwete akangola libota na ye, azali kobongisa mokangoli, azali kobongisa mokangoli. Nde na yango na kati na mukandoto uchi kotanga, Nzambe azali kozwa Mose, azali kozwa Mose, azali kobanda kobongisa Mose na kati na kuku, na kati na kobombana. Azali kobanda deja kobongisa pe ko prepare oyo mokangoli na kuku. Moto ata moko te azalaki kuna. Tango Nzambe abandaki kobongisa Mose, ata Aaron azalaki te. Oyo azalaki wana ezalaki aka Mose. Nzambe amemi Mose liboso ya moto ya munene. Eloko ya liboso na kati ya bomo ya Mose, komona nzete, moto na kati na nzete, me nzete ezali kozika te. Bikamwa ya liboso Mose amonaki. Kelasi ya liboso oyo Nzambe akotisaki Mose ezali kelasi ya makambo ya mokili te. Nzambe alingaki alakisa Mose te, ngai nazali lokola bato ozali na bango te. Ngai nazali. Amen. La Moussande Koyala. Mets-toi bien, tu es dans l'église. Amen. Azali kobanda kolakisa ye. Poete Mose ayebaki ete si le feu attaque l'arbre, que ce soit les bois morts, et que ce soit l'arbre frais, s'il y a du feu, l'arbre va se consumer. Ete Mose amona nzete ezali kozwa moto, me nzete yango ezali kozika te. Amen. Amen. Moninga mikati na nkolo mokangoli esengeli amona biloko oyo bamosusu bamoni nanu te. Pona nini? Poete tango bamosusu bakomona ye akolobela bango ete ezali ya sika pona nga te, oyo ezali pamba na sina monaki yango, nazali kolobela na tongo na lelo. Nzete oyo ezali kozwa moto, Mose amonaki yango liboso ya Alona. Alona nanu ya amona te nzete ezali kozwa moto, me nzete ezali kozika te. Me Mose amonaki yango liboso ata ya Farao. Nazali kosakola yango na tongo na lelo. Biloko oyo komona, libota na yo komona yango te. Biloko oyo kosimba, libota na yo kosimba yango te. Biloko oyo kosimba na maboko na yo,
ata tata na yo, ata mama na yo, bakomona yango te. Po ete tata na yo almona kina boto. Me yazalaki mokamboli te. Amen. Moto azali koyoka nga na tongo nali. Yango nde moningami. Nzambe azali kobanda kobongisa Mose. Azali kobongisa ye na kati na kuku. Po akende kokangola libota na ye. Mose eloko ya mibale. Mose amonaki nyoka liboso ya Alona pe liboso ya Farao. Amen. Mose azalaki vraiment na nzete na maboko na ye. Amonaki nzete kobongwa na kokoma nyoka. Amen.